Elongo na lisanga tokoki kobatela, kobikisa mpe kolonga bokono ya nzala. Bandeko baboti, bobanda kolobela, kosakanisa, koyembela mpe kolakisa bolingo na mwana na bino kobanda mbotama na ye. Kosala boye na mwana ekosunga ye mpo na kokolisa kibomoto na ye, kokolisa bolingo mpe kotondisama na mayele. Bolobisaka mpe boyembelaka mwana ntango nyonso bozali kosokola ye to ntango azali kolya, yango ekosala ete boyokani bozala malamu. Boyokani boye bokosalisa mwana asosola mokili oyo ezwami zingazinga na ye. Pesa mwana na yo eloko ya masano to jouet, ndakisa, bokali ya mafuta to ya poudre batia mabanga na kati na tango ozali kosala misala na yo. Ba jouet ya lolenge wana ekosunga mwana akolisa mayele na lolenge ya malamu. Soki mwana na bino akolisi mayele na ye na lolenge ya malamu, akozala moto ya bwanya, mayele mpe ekenge. Oyo ezali malako ya ministère ya Santé publique, Hygiène et Prévention na nzela ya Pronanut na lisungi ya MNS NAC mpe Banque mondiale.